lelo bomoninga ina zalinga imoko parce que tozui moi contre-temps pour assista yango azana bisote abenga ki a s'excuser mais et ça et le côté ceux qui bana bazali pembeni mama pourquoi lelo zala interprète ya bana moi anglais wana oyekola wana ceux qui mwana ayokite bundana nango otalisa mwana passer à lobini pour être foi ya mwana eba kokola bana obayoka kalingala bango bazana problème te mais tout ça na bana mingi ba momo sustolo baka bayoka kayango te alors mama bisika ozali tika molimo na nzambe okiti likolo na yo molimo ya ko interpréter ba langue et sala likolo na yo papa bisika ozali molimo otobeleli ya ko interpréter ba langue et sala likolo pona ko interpréter na pona bana bibelo bi awa touti kotanga mama na biso atangi na psaume 57 de 1 à 7 mutu ya matin na biso lelo ayez confiance en Dieu pendant la détresse. Ayez confiance en Dieu pendant la détresse. Totia elikia epai na nzambe. Nantango ya komekama. Nantango mitema na biso ezali ko bundana. Détresse ezali ete mutu akoti na période ya pasi. Motema na mutu etuna kamituna ebele. Motema na mutu yimaka. Alors, natango wana tia confiance epai na nzambe. Voilà mutu ya matin na biso. Ayez confiance en Dieu pendant la détresse. Tozali na tango ya kubanga ndeko na ngai. Alors, matin na biso oyo tozui yango ekoyeba kosunga biso na tango oyo tozali. Message na biso ezalaka nde ya lingala. Bandeko mibale batuninga ya bipapa me pona nini oteyaka na français te. Biso soki tolandi toyokaka bamo mosusu ya français makambo mosusu olobaka tokomprenaka te soki eza lingala. Kilte na biso ezalaka ya lingala. Ezali mwa pasi po totia na lingala parce que la plupart ya biso nde topona ke biso salaka kilte ya lingala bapase mosusu bapona kosala kilte en français. Alors soki olingi olanda na lingala landaka paster Jacques, soki olingi olanda na français landaka paster wana kuna ateyaka na français. Ezali mabete mama, ezali mabete moninga, me baoyo nyonso balingi bayoka lingala matea na lingala tinda bango na Christ Winner Church. Biso toteyaka na lingala. Tosalaka traduction na anglais. Merci. Awa ezali kambu ya David. Muningami David nzambe tango aponiye poete a remplacer Saoul. Jalousie ekotaki kati na motema ya Saoul. Saoul motema na ye ebebaki. Saoul motema na evimba naki alingi te amona mutu a remplacer ye. Yango na nina yebisa mutu moko moningami na musala nyonso okosala yebaka yango tango batie yo pembeni na mutu deja o asalaka. Soki mutu o azali wana akambami na bunzambe te motema ya mutu wana evimbaka. Ezali likambo peut-être oyebaka te. Pona nini ndeko boye, papa boye, patron boye, nga nakuta ye tozosala na ye me azolinga ngai te. Ndeko David amona yango nzambe mutu atia Saoul premier roi ya Israël, me tangu abebisi nzambe ayeko pona mususu ayeko tia David pour remplacer ye. Popo sana nzambe ezalaka ete musala na ye etambola malamu. Po sana nzambe ezalaka ete projet ya nzambe ekoma tikelo na suka. Misiko nani akokomisa yango? Bobele mutu oyo akotambola kaka
kolandisama makanisi na nzambe. Ndeko okoki kosala ndenge olingi, mais soki obebisi nzambe akorejete yo. Ozosala na makasi na yo, mais oza lisusu te. Alors awa nzambe amoni ke David Saul abebisi atindi David tango aye, tango amoni ke Saul abandi kobundisa ye, Saul alingi aboma ye, Saul akimi. Na kati na kokima na ye, ndeko na ngai azalaki pena batu. David akimi, Saul azwi mampinga na ye, azwi ba oyo nyonso baza makasi na kuatake na bitumba. Abandi kolanda, David akeko bombama na camp ya ba Filistin. Ba Filistia pona lingala. Alors, na kati na kokima na ye, David amoni grotte. David amoni libanga ya munene. E na kati ya libanga wana amoni lidusu. Na kati na kokende wana, David tango azokima na basu na ye, posa nzondo ezwiye. Soki asali nzondo na misu na batu eza mabe. Posa ko se soulager, soki bolingi bo comprendre bien. Ezwiye. Akei kokota na grotte wana. Akei kokota na libulu wana o ezalaka libanga et puis libulu ezali wana. David akoti na libulu wana. Akei pe kobombama. Na kati na kobombama wana, nde abandi koyemba loyembo oyo. Na muni bo comprendre nga bien. Kobosana te loyembo oyo David azali koyemba yango. Na kati na mpasi na motema, na kati na kobanga, azali kokima balingi baboma ye, batu bazolanda ye. Tangu amoni esika kobombama, mbala moko pe posa ko se soulager ezwiye, ake komi kotisa wana, nde abandi koloba maloba oyo. Alobi boy, aie pitié de moi, oh Dieu, aie pitié de moi, car en toi je trouve mon refuge. Yokelangai mawa, nkolo, yokelangai mawa, po ete kati na yo, nde nazu ebomba melo. Mwana na nzambe nyonso, na ye koyebisa yo, na ntango na mpasi, na ntango na kobanga, ebomba melo mususu ezalaka te, ezali bobele Yesu Masiya. Pisanga amena bien. Ndeko na ngai, mwana na nzambe nyonso, na ntango na maladi, na ntango na komekama, na ntango na mupepe makasi ya mabe, ezali koningisa batu. Ebomba melo na yo, ezala bobele Yesu Masiya. Lolenge David asalaki. Alors je cherche un refuge à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Alléluia. Alors bien, na yeko luka refuge, na yeko luka kobombama, molimo na ngai e yeko luka kobombama, na sena mapapu na yo, tikino mupepe oyo ya mabe, calamité oyo, pasi oyo ekoleka. Alléluia. Moningami, na tangu oya difficulté, na tangu oyo ya ba épreuve tozali na yango, ba oyo nyonso ba yamba Yesu Masiya, lokola mokonzi pe mobikisi na bango, ba lukaka kimia, ba lukaka refuge, ba lukaka assurance na bango, epai na nzambe. Yango na lobi pokwa lelo. Tika nzambe na mawa na ye, azala refuge na yo. Tika nzambe na bolingo na ye, azala ebatameli na yo. Esengeli yo yeba ndeko na ngai, ete atato kofanda na bandaku,
balobi na biso confinement na mokili mobimba. Confinement ezali kaka nde kobombama muke lolenge David asalaki. David pe quelque part asalaki mwa confinement akende kobombama na se na grotte. Biso pe balobi to se confiner na bandako. Mais na koyebisa yo ndeko, confinement tozali na yango eko épargner yo te na mupepe o ezali banda. Eko épargner yo te na mabe ezali banda. Eko épargner yo te na makambo ezoleka libanda. Ba mususu na kati na confinement bazali pe kobela. Ba mususu na kati na confinement avandi metanga zui telefone pour abandi kotonga, abandi kosolola. Mabepe eye. Ndeko mabe ekoki koya même na kati na confinement. Yango confinement ezali assurance te. Landanga très bien. Confinement ezali assurance ya lobiko na yo te. Lobiko na yo tika esimba ma epa Yesu Masia. Lobiko na yo tika ezala na maboko ya mutu akela yo. Hallelujah. Okozala kaka protéger muningami soki Yesu asemboli loboko na ye. Pote loboko na Yesu Masia ezali loboko na nguya. Loboko na Yesu Masia ezali loboko oyo etangisa makila ata na kati na confinement mabe eyeli yo. Makila na Yesu Masia ekokangola yo. Makila na Yesu Masia ekopetola yo. Na kati matongi ekoti na bomoi na yo. Na kati na makambo yo ki etrouble yo. Makila na Yesu Masia elimaka délivrance. Yango Bible lobi na mukana psaume 12 de 11 à 12, ils ont vaincu à cause du sang de Jésus et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Pesanga amen à bien. Nzamba za malamu muningami. Nzamba za malamu. David ne konangai. David ne konangai. Ayeba kete no boko na nzambe na kati na grotte nde eko bate la ngai. Mutu mususu ako bate la ngai te. Atako ngai pe na zaina batu pembeni. Atako ngai pe na kimi na mwa basoda na ngai. Oba lingaki ngai. Memba soda oba kokiko bate la ngai te. Non. Nzambe na lola nde mutu ako bate la ngai. Nzambe na lola nde na tieli elikia na ngai. Parce que ngai te mutu na miponinga mokote. Mais nzambe nde mutu aponi ngai. Yango Bible elobi. Jésus alobi ngai te. Moko te akoya epana nga. Mais nzambe nde mutu abiengi bino epai na nga. E mutu nyonso akoya epai na nga akokufa te, mais akozwa bongo ya seko. Tala liloba na nzambe, liloba malamu. Relation nini sikoza nango na nzambe na mama oyo ndeko na ngai? Mbala mususu yo se confie nga na kobima na ngai te, na kobima te na kofana na ndaku po ete balobi confinement. Oui, totosi bakonzi. Confinement. Mais est-ce que confinement eko épargner yo contre mabe? Na yo ki batu ebele ndeko, papa na bimite, mais na comprendre te bukono ekoti na ndaku. Na bimi na ngai te. Ah. Tangu na vandi na bandiko tanga. Nazali ko mediter na kati na bus. Nazali ko tanga Biblia. Na yeko kuya na bisika oyo. Mwalimu na nzamba sungi ngai. Abi omoni. Omoni. David na kati na grotte. David na kati na libanga. Na libulu na libanga kuna. Ataki elike epai na nzambe. Ataki confiance epai na nzambe. Ko banga ezalaki na David. Mais ataki elike na basoldati. Atiaki eliki na kobomba matendenge na bomba mi. Non. Non. Alléluia. Relation na yo na nzambe. Ndeko na ngai. Esengeli ezala malamu. Nazali ko talisa lingomba. Banda ko entretenir. Banda ko bongisa. Yo na nzambe. Bongisa na nzambe. Tozali na tango ya kobanga. Tozali na tango na mpasi. Alléluia. David alobi
Je viens me réfugier sous tes ailes. Naye kobombama na se ya mapapu na yo. Soki balobi ete naye kobombama na se ya mapapu na yo, ba o bakenda na français mwa musika. Mapapu na nzambe ezali nango métaphore, lolenge ya kolobela. Ezali lolenge ya kolobela ndeko na ngai. Alingi nzambe tangu Dawidi azali koloba yango, makanisi ya David ekei na kati na tempelo. Landanga malamu. Ekei na kati na tempelo. Kuna na kati na tempelo azali komona mapapu ya bashéribin. O izalaka likolo ya Arche de l'Alliance. Na Arche de l'Alliance ezalaka na bashéribin mibale. Batie mapapu boye. Et pour na kokota kuna komona Arche de l'Alliance esengeli mi petola okoti kuna na kati ne mapapu yo ozali kobondela ovandi wana ofuka mito olali mapapu ozali na se ya mapapu ya bashéribin. Alors David likambo eloko wana eyeliye yango alobi ete na se ya mapapu na yo naye komikitisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Arche de l'Alliance ezali kosymbolize présence ya nzambe. Tangu nyonso ozali kobondela, tangu nyonso ozali koloba ete nzambe na se ya mapapu na yo nde naye kobombama, na se ya mapapu na yo naye komikitisa, na se ya mapapu na yo naye kobatama. Elingi koloba kaka ete makanisi na yo ekei ndenge bazalaka na tangu na kala na tempelo. Arche ezalaka kuna nde makanisi no ekei kuna. Lelo nazali ko invite yo ete Yesu Masia azali wana. Ozala na se ya lotomo na Yesu Masia. Yesu Masia azali wana. Ozala na se ya maboko na Yesu Masia. Po ete maboko na Yesu Masia ndeko na ngai ebatelaka. Maboko na nzambe. Bisika mususu komona la main puissante de Dieu. Loboko na nguya na nzambe. Ezali eloko mususu te. Ezali loboko na Yesu Masia ya nguya. Oekangula yo na ngai na ekurusu. Haleluya. Soki olingi otanga bashéribin lolenge bazalaka na kati na lieu très saint. Kuna na lieu très saint. Kendo tanga na Exode 37 de 1 à 9. Na 9 nde kuna balobeli bashéribin. Lolenge maboko to mapapu na bango. Maboko te mapapu na bango. Ezalaka ya kotandama po batu bazala na se ya loboko na nzambe. Haleluya. Muninga mikati na nkolo. Na verset 3 balobi na bisoboye bisika totangi. J'écris au Dieu très haut, au Dieu qui agit en ma faveur. Haleluya. Nazali ko ganga epai na nzambe oyo azali likolo. Nazali ko ganga, nazali ko belela nzambe oyo azali likolo, nzambe oyo ya likolo. Ndeko David na kati na grotte, soki atali likolo akomona grotte. Landanga malamu na sena libanga na libulu kuna azalaki. Soki atali likolo akomona likolo te, akomona grotte. Me makanisi na ye eleki grotte. Azali komona nzambe. Yango na lingi na mema yo. Tango ozali kobondela. Meme soki ofongoli miso tali likolo. Komona plafond te. Komona firmament te, mapata te. Me makanisi na yo ekende odela ya mapata. Yango nzambe kuna nde nzambe avandi. Babengi le Dieu d'en haut. Nzambe aza likolo ya likolo ya likolo oyo likolo eleki. Le Dieu d'en haut. Nzambe tozali kosalela. Azali nzambe ya likolo koleka. Soko yebaka te mon frère.
soki tolobaka ete nzambe aza pembeni na ngai wana nde esprit na nzambe. Omoni Dieu na esprit bazali mutu moko. Mais le Dieu que nous servons, c'est le Dieu d'en haut. Le Dieu d'en haut. Nzambe na likolo. Alléluia. Dieu est extrêmement haut. Alléluia. Nzambe aza extrêmement supérieur. Aza tellement likolo kuna bisika azali que pokoma kuna po nzambe ayoka yo ndeko na ngai ezali blague te. Esengeli wotia eliki ape confiance na yo nyonso epai na nzambe na likolo wana. Mingi tozali kozwa te, mingi tozali kokoma te, parce que tokanisi ke nzambe azaka pembeni na ngai yawa. Soki tolobi ke Dieu est proche de moi, oui, eza solo, mais wana molimo santo. Mais le Dieu que nous servons, c'est un Dieu d'en haut. Azali nzambe na likolo. Et sengeli ozala concentré. Tango zo bonde la, zala vraiment concentré. O passo la, plafond ya ndaku na yo. O passo la toiture. O passo la firmament. Mapata obolobaka mapata izana go firmament. Yango eninganaka. Après loke likolo. Nde molimo na ekutani na nzambe. Et likolo ba été zalaka très concentré. Alléluia. Munene ya munene nabikela munyonso. Nzamba za munene ya munene. Likolo ya likolo. Likolo ya bikela munyonso. Alléluia. Nguyana nzambe pe. Nguyana nzambe eleki ba nguya nyonso na mokili. Nzambe aza likolo ya likolo koleka. Nguyana nzambe pe eza munene na munene koleka. Bolamu na nzambe. Yango ndeko soki tolobi ete bolamu na nzambe eza na biso. Ezana bolamu moko te eleki bolamu na nzambe. Mena mukusi tolobaka bolamu na nzambe eza likolo na biso. Neti ngana yo tolamuki en bonne santé. Yo mutu ozolanda ngai mama. Na ye ko rassure yo, na ye ko yebisa yo ya solo. Bolamu na nzambe oyo ozo vivre eleki bolamu nyonso na mokili. Kimia oza nango eleki ba kimia nyonso koki kozwa na mokili. En dehors ya kimia na nzambe ndeko nanga ba trouble na ba trouble, pasi na pasi, mawa na mawa, metika kimia na nkolo ezala kati na bino. Le Dieu très haut agit toujours en faveur à tous ceux qui crient vers lui avec confiance. Nzambe o avandi likolo ya likolo. Likolo ya likolo. Likolo ya ba plafond. Likolo ya ba toiture. Likolo ya firmament. Likolo ya likolo. Bibie lobi ete asalaka toujours. Azalaka tango nyonso. En faveur ya ba oyo banso batieye confiance. Oh, un grand amen epai na nzambe. Yango pokwa na yebisa yo mama, yo mutu ozali koganga epai na nzambe. Tika nzambe na likolo, pokwa lelo ayeba koyanula yo. Tika nzambe pokwa lelo asala yo bolamu. Tika nzambe avandi en haut, likolo ya likolo, akitisa elongi na ye na mawa pona kosala yo bolamu. Tokei na 4, na 4 balobi boye. Psaume 57, verset 4. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur se répand en outrage. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Alléluia. Nzambe, na likolo ezali ayeba ko soutenir ngai. Wana Dawidi azali koloba.
pe akotindela ngai lisungi. Ayeba ko derute, ayeba ko longola. Ba oyo nyonso bazali ko bundisa ngai, ba oyo nyonso bazali ko déranger ngai, to ba oyo bazali ko combattre ngai, alongola bango na nzela na ngai. David azalaki combattu par Saoul. David azalaki combattu par basoda ya Saoul. Yango alobete nzambe na ngolu alongola bango na nzela na ngai. Nzambe na ngolu abungisa bango. Hallelujah. Nzambe abungisaka banguna na biso ndeko na ngai. Nzambe abungisaka pe achangeaka bango nzela. Na tango bazali koya kobundisa yo, tango bakokoma liboso, Nzambe akoderute bango, Nzambe akodésoriente balobaka, Nzambe akolakisa bango nzela mosusu. Ete tala boke na nzela oyo nzoka yo tika likoto oyo. Hallelujah. Alléluia. Merci Seigneur. Bible Robina Mukana Psaume 40 verset 5. Heureux l'homme qui place sa confiance en l'Éternel et qui ne se détourne pas vers les hautains et le menteur. Psaume 40 verset 5. Et sengo na mutu nyonso atia elika epai na nkolo. Oyo abalukaka na batu oyo bazana bilobela lobela te. Na batu oyo baza lulendo te. Un hautain, c'est quelqu'un waza lulendo. Mutu oyo alobaka lobaka. Pe abalukaka na batu na lukuta te. Ndeko mutu soka za lulendo. Mususu akoloba te avimbani. Esengeli nde bino nde boluka ye. Lolendo. Me Bible elobi. Esengo na mutu oyo atie confiance epai na Nzambe. Pe alandaka batu na lulendo te. Pe abalukaka epa batu lulendo te. Pe ayokaka batu na lukuta te. Lukuta na yondeko. Kovimba na ovimba naka. Il suffit kaka mwa maladi ekota. Enga ye. Ena kokufe. Enga ye. Oh, mutu na lulendo. Mutu na lolendo. Fièvre soke nzambe na ngai. Oyebi nzambe wana. Tikela biso nzambe. Biso na batu na bumemia. Tikela ba mama wana. Bao baza batu na bumemia. Yo mutu na lolendo. Ndeko tomona batu na lolendo. Soki alati. Azali kolakisa yo bilamba. Metango eyindi. Bondela pona ngaye. Bondela pona ngaye. Bondela yo moko. Soki nzambe wana oyebaki ye. Heureusement ki nzambe apesa biso molimo na komikitisa. Tokozanga kobondela pona yo te. David ayebaki nzambe ndeko na ngai. Atiaki elika na ye nyonso epai na nzambe. Tokei na 5. Na 5 balobi mon âme est parmi les lions. Je suis couché au milieu de gens qui vomissent la flamme, au milieu d'hommes qui ont pour dents la lance et les flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Alléluia, wow. Moningami, David alobi, nazali kati na batambwe, kati na balion. Azali kati na balion. Na tango pasi eye. Na tango minyoko eye. Minyoko wana ezali nde ba ennemi na yo. Malade nde ba ennemi na yo. Minyoko nde balion wana bazali kobundisa yo. Maladi ezali balion nde bazali kobundisa yo. Bazali lokola banyama. Maladi ezali lokola nyama ekoti na bomoi na yo. Pauvreté ezali lokola nyama ekoti na vi na yo. Pona kwa pauvrir yo. Jalousie ekoti ndeko na ngai. Nde bazali kobundisa yo. Lokola
Saoul ayokelaki David jalousie. Ayokeli ye jalousie. Jalousie ekomi kobundisa ye. Soki jalousie ezalaka te nde babundisi David te. Lolenge yo pe ndeko na ngai. Lokola ozali mwana na Nzambe yango bazali kobundisa yo. Yango moni bazali koyina yo. Yango bazali kolanda yo. Banyama oyo bazali komenase vie na yo. Maladi ezali komenase vie na yo. Pauvreté ezali komenase famille na yo. Ndeko na ngai David alobi ete nakomi kolala na yango. Eza pembeni na ngai. Ezali kotungisa ngai. Nalali alobi ete nazali ya kolala au milieu de gens qui vomissent du feu. Nazali ya kolala pembeni ya batu oyo tangu bazali koloba bazali komisa moto na binoko na bango. Bazali kosanza moto na binoko na bango. Wow! Ennemi na yo ndeko na ngai asaka na kate azali na kanda koleka. Maladi oyo ezali ko souffler. Ezana kan maladi ezalaka esprit ya soko boyebaka te. Maladi ezalaka esprit mobimba. E maladi wana ezana kanda ya kosakana te. Etindami po basala yo mabe. Maladi etindami po eboma yo. Maladi etindami po ekweisa yo. Maladi etindami po bana na yo bazanga yo. Po ete ozanga mwana, ozanga mobali, ozanga mwasi. Yango David alobi ete tango bazali ko bimisa flamme moto na minoko na bango. C'est-à-dire kanda na mutu. Kanda a exprimé yango anyololi yango na moto. Kanda parce que moto ezikisaka, moto ebomaka. Alléluia. Bato mabe basanzaka moto ndeko na ngai. Mabe na bango ezalaka lisekite. Les méchants sont aussi dangereux qu'un feu dévorant. Bazali très dangereux. Lokola moto oyo ezikisaka. Bato na mabe. Alors, ceux qui ont la confiance et pas une nzambe te lokola David, ceux qui ngai na yo to tia confiance et pas une nzambe na lola te. Est-ce que tu kolonga vraiment? Nandimite que tu kolonga. En tout cas, nandimite que tu kolonga. Non, nandimi angoti. Et Seigneur to tia confiance na biso et pas une nzambe. Pour to longa. Pour ceux qui tia confiance na biso et pas une nzambe te, et vous allez pas si mingi. Okoy komona moto. Mais les méchants peuvent agir de loin. Alléluia. Moto okomona yango boye. Moto ezali koya. Flamme okomona yango. Flamme c'est tango tiaka. Omoni yango. Mais mutu na mabe. Aza très dangereux. Parce que akoki ko sala na musika. Ye aza musika ndenge balobaka azali ko télécommander. Azali koloba maloba pe maloba wana ezuyo. Yango balobi le méchant est très dangereux. Mutu na mabe azali très dangereux. Landanga malamu pour comprendre. O matisa volume ya mabondeli. O matisa volume ya ekenge na yo. Comme pesa na n'importe qui te. Méchant akoki ko télécommander na musika. Maloba na ye ekoko kweisa yo. Maloba na ye ekoko yinisa yo baninga. Maloba na ye ekoko bungisa yo nzela. Maloba na ye ekoko lelisa yo. C'est les méchants. Mais moto o David azali kolobela parce que bazalaki pembeni na ye. Saoul akomaki ti esika lidusu ezalaki. Babatanga Biblia bazali kolandanga malamu. David a bomba mina sena grotte. Mais
Saul ayeti kino bisika azalaki. Ndeko, oyebida Saul eloko asalaki. Kaka na lidusu wana. Ye akeko fanda pembeni na lidusu. Entre temps, ennemi na ye azoluka. Mutu alingi aboma azana sekuna. Hallelujah. Oh nzambe na ngai. Azana sena lidusu kuna. Ye avandi na likolo. Elamba na ye ya kibokonzi. Paon na ye. Robe na ye. Ndeko, ndambu robe ekiti na lidusu. Ndeko soki ezalaka yo na ngai nde pulupulua. Kuna na seo bandiko lenga. Mutu o azoluka yo. Aye kovandela yo pembeni. Azo yeba na ye te. Nzambe détourner makanisi na ye. Hallelujah. Nzambe abaloli makanisi na ye ka David ake kotoyo. Akozala awa te. Nzoka za na se wana. E pona kolakisa. Ke Nzambe abatelaka. Pe po alakisa Saul. Ete okoki kolonga ngai te mutu nazana confiance en Nzambe. David azwi mbeli ake akati ndamu elamba na ye. Abombi yango. Yango na yeko yebisa yo. Zala na confiance na Nzambe. Ataba nguna baza pembeni na yo. Ataba nguna bavandi na fenêtre na yo. Ataba nguna batelemi na porte na yo. Ataba zaliko telecommande musika. Bazaliko benda singa. Zala na confiance na Nzambe. Parce que Nzamba batelaka yo aleki nyonso. Et confiance en Dieu. Zala na confiance na Nzambe. Nzambe oyo. Neko ba oba yebi bu Nzambe basakana kate. Yonde ozo sakana na basai na Nzambe. Yonde ozo sakana na ba oba soteya. Yonde muto ozo sakana na ba oyo basomi milosa malamu. Mais na yebi si Nzambe sakana kana yete. Mais de toute façon ozo yete na kombo na Yesu. O ennemi na yo wana ozo kanela ozo yete. Mutu wana oyinaka ozo yete. Mutu wana ofingaka ozo yete. Matongi wana osalaka pona mutu wana okozwa yete na kombo na Yesu. Oyo nyonso ba planifier na kombo na yo. Oyo nyonso ba bongisi, makita nyonso ba bongisi, ekozala nul et sans effet. Biblia elobi 1000 tomberont à gauche, 10 000 à ta droite, tu ne seras jamais atteint. Amen. Alléluia. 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 Oh, maloba na bangonde kona ngai eza lokola mbeli. Soki oyoki maloba na bango eza lokola ekoti yo na motema na yo ezoki. Obandi ko regretter, obandi ko mituna na yango na sala nini penza. Ozali troublé. Ndeko, bazali bongo bakotika te. A moins que Nzamba bongo lisa bango. Yo bobele tia confiance epai na Nzambe. Ennemi na yo akoza na kati na libota na yo. Ennemi na yo akoza la Bible lobi l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Banguna na yo babanina na kata ndako na yo. Mwana na yo propre oboti. Omona teka kuma munguna na yo. Hein? Papa wa bota yo to mama bota yo. Omona teka baluki la yo. Moi si yo moko bala. Boko mana guerre. Heureusement, que Nzamba za malamu. Mobali yo moko bala. Do munguna azali. Munguna akoki kozala oza pembeni na yo, o molimo mabe azali ko utiliser. Munguna akoki kozala maladie. Munguna akoki kozala pauvreté. Munguna akoki kozala jalousie. Munguna akoki kozala abandon, bato ba abandonner yo. Osoye bate pone bato bazokima yo. Mais il y a un esprit où ils ont un sala bongo et tu baki mayo. Na kombo na Yesu. Tika uzonga na kati na lisanga ya baninga. Na kombo na Yesu. Eza lokola na kati na lopango. Nani moko abungi. Nyama moko abungi. Nyama wana tango abungi akei akoti zamba. Mais lokola azalaka baninga na ye ako fini par kozonga. O tika molimo na Nzambe zongi sa yo pona lukumu na ye. Merci Seigneur.
Merci Nzambe na lola. Tokei na verset 6. Tozali ko pousse na muke pona ko sukisa na lombango penza po te tana biso presque ekoki. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que la gloire soit sur toute la terre. Alléluia. Telema na yo Nzambe na likolo eleki nkembo na yo ekita na mokili nyonso. Tika Nzambe na likolo alakisa nguya na ye. Tolingi ete manifestation ya Nzambe na likolo. Présence ya Nzambe oyo azali koleka mapata. Les dieux d'en haut que nous servons puissent combattre pour nous. Aïba kubundela biso. Yango alobi ete élève tombola. Élève-toi sur les cieux. Tellement bisika ozali nkolo. Pona kosunga. Po Nzambe soka telemite. Tokoka te. Nzambe soki asemboli loboko te. Tokoka te. Soto kimeli na se ya mapapu na Nzambe te. Tokoka te. Israël azalaki soki pasi ekoti. Sacrificateur kota kuna okende kolela epai na Nzambe. Kende okende kobondela pona biso. Kende okende kobondela pona biso. Eza danger ekoti. Sacrificateur fo ayeba komi petola. Muntu bazali kotinda kuna pe fo azala musantu. Soki azali musantu tendeko. Bazotinda okende kokufa. Bazotinda okende kokufa. Sacrificateur soki akoti bakangiye singa na lokolo. Tango azali kobondela akeko milalisa na sena mapapu ya ba chérubin. Nzambe yoka mawa. Nzambe kita. Nzambe limbisa. Tozali bana na yo. Tala mupepe oyo. Tala coronavirus oyo yawe. Bana na yo bakwei maladi. Nzambe bikisa bango. Bana na yo babungi nzela. Nzambe bazonga. Nzambe lingomba na yo ekomi kobanga. Nzambe longola kobanga. Me kobanga kolongwa kaka nkolo na ngai. Soki yonde ubateli biso. Soki yo simbi bitema na biso. Nzambe yoka mawa. Sembola loboko. Sembola loboko. Biso yeyo. Ngai na yeko représenter bana nyonsa Christ vainqueur. Yango na yeko loba yawe. Yoka mawa. Mwana moko te abunga. Mwana moko te abeba. Mwana moko te akende musika. Nzambe to ye pembeni na yo. Soki asilisi. Tango azali koloba bongo. Bazali ko benda singa. Soka bendi singa. Ye azongisi. Soka bendi singa. Ye azongisi. Baibika azali bomoi. Azali kutumambeka. Azali kutumambeka. Soka silisi. Allez. Ye pa bendi. Babia. Ere koki. Babimisi ye. Batu wabeti loboko. Maboko. Ndeko. Mupepe oyo ekoleka. Toza na confiance na Nzambe. Na kombo na Yesu mupepe ekoleka. Toko zonga na ba église ndenge tozalaka. Toko kumisa Nzambe ndenge tozalaka. Toko pambula Nzambe oyo. Nazana kondima ete le bondeli na yo Nzambe azali koyoka yango. Ce n'est pas pour un 20 vendredi tozali ko bondela. Ce n'est pas pour un 20 mardi tozali ko bondela. Ce n'est pas pour un 20 mercredi bayouf bazali ko bondela. Ce n'est pas pour un 20 jeudi tozali ko bondela. Nzambe koyoka losambo na biso. Nazana kondima ete Nzambe na lola koyoka losambo na biso. Tozala distraité. Nzambe za malamu. Période où ezali période de difficulté de konangai. Tolingi manifestation à Seigneur Jésus. Tolingi Nzambe a se manifester. Na moment où ya pasi tozali na yango. Tozala mutu mususu te. Tokende wapi? Hein? Tokende wapi? Tika nanu baje, tika nanu blague, tika nanu makambo salaka. Ndeko to se concentrer pa na Yesu Masia. Tolela epai na Nzambe. Tolela epai na Yesu. Yesu akangula biso. Na verset 7. Là nanga imaram, tokena kusukisa na verset 7. Ils avaient tendu un filet sous mes pas. Mon âme s'est courbée. Ils avaient creusé une fosse devant moi. Ils y sont tombés. Batandeli ngai to batieli ngai motambo na nzela na tambolaka. Na kitisi mutuna ngai ale na leki. La nanga malamu. Batimole libulu na nzela na tambolaka. Soki libulu ezali na nzela na yonde ko na ngai.
bango moko bakokwena libulu wana tosukisi wana elingi koloba nini. Ils ont tendu un piège sur mon chemin, mais j'ai baissé ma tête et je suis passé. Ndeko omoni tango to tambolaka des fois omona toi d'araignée atie atie ba fil na ye, atie ba fil na ye, soki oleki omona ekangi yo, mais soki omonaki ke filet ya araignée eza liboso tango okoma wana okitisi mutu na yo oleki libulu akufa eza liboso na yo batimoli libulu mpo yo okufa. Dawidi alobi bango moko bakokwena libulu wana tika poko ya lelo baoyo nyonso batandre biso bapiège biso tokoleka me bango bakobikaka te. Tika bakwena mabulu na bango batimoli, mabulu batimoli bakokunda na bango na bango. Poko ya lelo bonne parole message ya malamu ezali ete totia confiance epai na Nzambe, tobomba manase na mapapu na ya Nzambe. Mi mabulu nyonso bafile nyonso batie biso tokoleka me bango bakoéchappe te parce que ozana Nzambe ya solo. Parce que le Dieu que tu sais, c'est un Dieu d'en haut. Nzambe azali kosaila, azali Nzambe ya likolo koleka. Alléluia. Psaume 124, muningami. De 7 à 8. Elobi boye. Molimo na ngai ekimi na filet lokola ndeke oyo batandre filet. Molimo na yo elingeki kangama na filet. Molimo na yo elingeki kangama na mutambu basali. Basali mutambu lokola mutambu ya ndeke. Po bakanga yo, po bazwa yo, po balongola yo na bunzambe, po ba distraire yo. Mais Nzambe na lola yo kandenga lobi. Les filets s'est rompus. Et nous nous sommes échappés. Mutambu wana ekatani biso ale fiu tokimi. Ndeko soki omoni ndeke oyo bakangaki na mutambu akimi omona akendeke vitesse ya koleka pe ata bolandi ye bokotika na kozwa ye lisusu te. Yango bazwi ndakisa wana ete biso tozali batu oyo filet ekangi metokimi bakoki biso te. Filet yango epanzani tango bakoya o azalaki penza ya kokanga me nini ebikisi yo Nzambe na lola. Nini ekangoli yo Yesu Masiya. Nini ebatelaki yo makila na Yesu. Tika nkolo azwa lokumu na poko lelo. Nzambe amona bino. Nous nous sommes échappés dans le nom de Jésus qui a créé le ciel et la terre. Soki to kimi, soki to batami, soki to zali bomoi, bobele kombo na Yesu Masiya nde esimbi biso. Kanga misto bonde la Nzambe na lola merci pour na liloba na yo. Ba oyo banso Nzamba tutami na liloba na yo nkolo na ngai. Tika ete nkolo omimonisa na bavina bango. Yoroba olobi ete otinda kili loba pe loba ekangolaki. Korona ngai c'est notre Dieu Père de gloire. Yorobi ete cherchez-moi et je me laisserai trouver par vous. Oh koro, oba c'était laissez venir à moi les petits enfants car le royaume des cieux est à eux. Ki bokonzi na Nzambe yawe ezali na mokili na tango oyo. Tolingi korona ngai tozala ba oyo baponama pona kosalela yo. Poko alelo na tika mona maboko na yo. Bisika nyonso tokotambola na poko alelo. Sembola loboko na yo Nzambe. O nyonso tokolia poko alelo. Pambola nkolo na ngai. Merci pour na bolamu na yo. Na tiki bana Christ vainqueur. Grâce Winner Church. Banso na Londres na maboko na yo. N'épargne personne. Kotia moko te libanda Nzambe. Kolo na nkembo. Lokola Dawida kedeko bomba manase na grotte. Oh nkolo na ngai c'est notre Dieu Père de gloire. Munguna afande na kepe meni me akoka kiyete. Poete balola ki mayele ya Saulu musika. Utinda ki yango musika pendant que mwana na yo afanda ki pembeni. Yawe banguna na biso tabazali pembeni. Toko sala pembeni wana me bakosimba biso te.
tika loboko na yo nzambe ezala likolo na biso na kombo na Yesu, amen. Nzambe apambola bino, tokomi pratiquement na suka.